Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com. Le titre, le champion, vous le savez, un monsieur homme d'affaires, bien sûr, qui a été immortalisé à travers ces titres champions que nous propose l'un des artistes musiciens de Fally Ipupa Dicap la Merveille, Papi Kalombo, qui nous propose le champion Poison Kasereka. C'était le titre, bien sûr, sur les antennes de la radio-télé du groupe L'Avenir. Voilà, on va parler également d'un dossier à Lèche contre une maison de brasserie, bien sûr, du Congo. Donc Alèche, qui est un artiste musicien congolais que j'apprécie également beaucoup. Bonjour Alèche. Bonjour. Ça va mon frère? Calme. Ah, mais sinon, bien qu'en retard, mais ouais, quand même, il y a un dossier. Hein, et, bato ebele baolinga bayeba eloko yango ebandaki ndenge nini, nzembo nini yango ya yo bazwi, po ete po bato mingi batunenga question na nzembo nini ya Alèche bazwi epai ya société brassicole moko na Congo, toyoki kaka porter bango plainte. Eza nzembo nini? Eza dossier public, hein, Tony, donc on peut citer les noms. Ah d'accord. Bon, moi je ne m'aurais pas quand même aussi cité pour... Non, mais c'est connu de tout le monde. Ah, c'est connu. C'est la Bra Congo. Ah d'accord, la Bra Congo. Ouais, toza en fait un problème parce que et là ça n'a pas si c'est que au monde bato par exemple ba respectera minduki ya ba policier, ba respectera micro ya ba journaliste, ba respectera ba toge ya ba avocat, mais musique ya biso ba musicien to créa ba mona on dirait baza ba droit nyonso sur musique wana, alors qu'en principe ba musique to créaka eza musique ou eza ba outil na biso ya business. Et puis des deux, avant ça la diffusion publique nango faut na moi autorisation ya moto aza neti père ya œuvre wana. Donc ndemo ba TV biso mo moto ya ka kotikela ba TV ba radio etc. Mais il se fait que Bra Congo ezwa nzembo nanga yuyu bato bayebi eza nzembo nasala juste après élection, hein, une question à voilà ko rassembler. Ah oui, moi sinon vas-y biloko boye mais moi je savais, je dis non yo monstre faut le bon na TV. Parce qu'en principe tu vois par exemple nzembo lokwa biloko boye dernièrement remix nango esalemai pona lutter contre corona, mais mukonzi na muto a initié yango vieux nanga Jolino Makelele excellence na pe mbote place ministre de communication ye moko abenganga asenga autorisation asenga bi passe à la maison et passe au cabinet, on verra ce qu'on va faire. Mais Bra Congo yango emoni neti eza multinational et que eza na mbongo ebele et ko empiéter ba droit ya ba artiste ndenge elingi ezwi nzembo nanga esaleli yango public reportage. Et alors on a tenté d'initier un dialogue. Tu vois, ils ont été, on dirait, et tout ça. Pendant 12 mois, bah, avocat n'a pas tindela ba correspondance, tout ça ba accusé de réception. Mais en fait, bah, beta biso silence radio. Pour dire qu'ils nous prennent pas trop au sérieux, ils nous prennent un tout petit peu à la légère. Alors du coup, so, bah, ok, namboko toza peine à pouvoir judiciaire, donc on va aller devant l'État. Et l'État va trancher cette histoire. Alors, le roi Likameza déjà dans l'État, on ne va pas trop s'attarder à Kolobelango en attendant procès. Audience à Salamaki. Tout ça, il y a déjà deux audiences. Bah, reporter-il à mois de septembre. Le 21 septembre. Mais t'en fais pas, Tony, t'en fais pas. Nga naza mentalement préparé. Nga na pied procès aux 15 ans. Donc, ce qui veut dire que naza nanga bien. Bali report, de report en report, il n'y a pas de souci. Dans ma tête, je me dis que je donne 15 ans à ce procès. Et n'a qu'à tenir pendant minimum 15 ans. Sobaline aussi, ça moi avant qu'on discute et tout ça. Ouais, toi aussi, ça n'a intérêt monter à ça bitumba. Nga business nanga eza ya ça la musique. Moi je suis pas un militaire, je suis pas un policier oh basala bitumba. Donc voilà, moi je suis là, report en report. Prochaine audience c'est ça le 21 septembre. Eh ben, on va en découdre encore une fois légalement devant la loi. Alors, prochaine audience, c'est le 21, mais prochaine émission avec vous, c'est quand? Prochaine émission, tout en est dans 2 semaines. Dans 2 semaines. Donc, samedi au Zoyate, samedi au... Moi, agenda, et puis j'en profite également pour m'excuser, parce que c'est vrai que y a retard et tout ça. Moi, santé, ningani, mais sinon, on est là, on a tenu à venir t'honorer, et puis voilà. On va se lever pour te dire au revoir, avec plaisir. Sure. Dis-moi, Bosola, Tenae, oh, Binafilé. Binafilé, non, mais c'est un frangin. C'est un frangin. C'est vrai que Lelo, eza, première fois, tout le monde a un éboué en face. Ah. Hein. Ouais. Mais sur Internet, Je suis le travail qu'il fait. Ata na TV, total na TV, il fait du très bon travail et puis voilà. Ah, esprit na nga na kala. Improvisation. Improvisation. Ah, zela oyebi par rapport à vie na ye, naza na nzembo moko na album oyo nabenga Moto Pamba, l'album qui va sortir au fait. Et je m'étais vraiment inspiré non seulement de ma vie, mais aussi de sa vie pour nalanda témoignage na ye. Et il y a un morceau qui dit: Ah, moto pamba, nga moto pamba, bolobaki naza pamba, lobi balobaki, lelo bajaloux baza wapi? Bozwi euti na mosala ya biso, euti epai ya Nzambe. Namoni lelo, quand j'ai vu ces anciennes vidéos, lelo na ye air na parquet car namoni Range Rover na ye wana, I was like, ok, ça va. Ce temps oyo azo improviser na yo koti te. Yo tika biso na barumba. Nga na oyoka. Oyoka kaka. Déjà ata na improvise te, nayokaka déjà biloko ya boye, bomona te, toloba o toloba te. Mais et puis, faut dire, Tony, avant nakende, elo mo na appréciaka et pas Bina Filet, ndeko na Bina Filet, c'est son humilité. Ouais. Et puis, tu sais sentir que ça, et ils ont battu une baza na humilité, il y a caméra, hein? Era devant caméra. Après le succès. Mais soit baluki ka sima caméra wana et comme mutu mususu. Mais on commence à remarquer Mais que enflé d'orgueil aujourd'hui. Ouais, non, mais. Tu ne remarques rien? Nani, Mais il a wana. continué à émission ba. Non, mais sérieux, aujourd'hui. Il a filé bien ibato petit na TV. Non, mais ça dépend. Il y a ba âge na bango, ba yebani ba âge et tout ça, quoi, tu vois. Non, mais nga benga vieux na Wera, mon vieux Werason. Na benga mon vieux Werason parce que na yebi ke naza moins âgé que ye. Après, ça dépend. Bina File nde nga na yebi ye akobenga te na ndenge akodiminuer. Non, s'il le dit, c'est que ayebi que aza plus âgé. Il y a rien de mal à ça. Il a Moi, peut-être si je suis droit à la réponse, hein. Il a droit. Ouais. Merci, Donc, Alex. voilà, c'est un bon garçon. Tonton, félicitations. Continue Merci, comme ça, Alex. Moussa, non ndenge ozosala. Et puis, yo mo oyebi business oyo, toye na kati kosala mbongo, toye kosala guerre te. Donc la guerre n'a pas de place dans la musique. Yo, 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 yo. Bokabwane euti wapi? Kofinga euti wapi? Merci, Alex. Euti wapi? C'est un artiste talentueux que j'apprécie beaucoup sur nos antennes. Merci beaucoup, Alex. Voilà, Bina Filet, ça va? Ouais, ça va. Merci, Yaovan. Ah, Filet, demain, on sera au village chez Temba. Et là, on a sepelé en un esprit. Otie peno tie ndule, ok. Demain, on sera là déjà à quelle heure? À partir de 12h, toza na village chez Temba. Bato nyonso balingaka Bina Filet, élève du maître. Bato nyonso balingaka musique ya baadorateur, baya wana à partir de 12h juste na village chez Temba. Eza concert barbecue. Tozolia, tozomela et puis j'ai concours ezala wana mpona bafanatique ya Bina Filet. So oyembaka nzembo ya Bina Filet bien du début à la fin, topesi yo mwa 100 €. Soki obina tire bien, topesi yo 50 €. En tout cas, babillet eza déjà vendu. Voilà. Bwana osabwe quoi? Ndule bato baya bayemba nzembo. Topenza. Ndule bato baya bayemba nzembo bapesa ko Non, basa yo. tokoenregistre 10 personnes oyo baozala, oyo baoya avant tosage concours. Et si toutes les 10 personnes bayembi yango bien? Non, 1000. Ezalaka na moko oyo tokoapprécie, mpo toza na 1000 € te opesa 10 personnes, toyaka na 100 €. Tu sais pourquoi je dis ça? Parce qu'aujourd'hui, il faut le dire clairement que ton album marche bien avec un énorme succès. Tout le monde azoyemba banzembo na yo. Oncle yanga ote mikili, bienvenue Lukenga na pese mbota zongi déjà. Aye kaka boye na kati ya car kaka. Ah, ni nazolela mwana mobali oyo, memanga pa na ye bigi. Abano yemba nzembo ya Berado, le prince Zamunda. Nga na bi, ah, Berado. Filet ça va. Akende ye mora, mokili eza compliqué. Nga na bi, oh, ye banda bandaki na kati ya mutuka kaka yo na yo. Donc tu es vraiment apprécié aujourd'hui avec ta bonne musique, mais bato baoya ebele likolo ya mbongo wana ozoloba wana mpo kaka bayemba. Non, problème Tumba te, moyo tozalaka obima 10 wana nayebisa yo ezala somo. Donc demain déjà on sera là au village chez Ntemba. Mais ah, Ige oza bien mikolo mpena? Trop bien, à l'aise. Banarrange ye comme si okanda lisusu. Non, rien, même pas. Wana eza nango baoutillage ya boulot, eza babénédiction, eza mpe kolinga kozala bongo. Eza pena problème mingi te. Kisenso elongwe to échanger to ekomi ndenge mosusu. Les gens t'accusent de devenir encore orgueilleux. Non, je ne pense pas que Bina Fila. Obosani que hier tu appelais les gens yaya, grand-père, nini. Non, Bina Fila ako changer te. Bina Fila type moi manipula succès. Asakana na succès comme ça on le roi petit bitinda tindaka succès. Non bon. Bato bakoko kanisa nde bakokanisa deja na Congo yaka bongo bayebi ke so moto akomi na la fo akoma orgueil ata osali yango te bakokanisa eloko ya bongo bayebi na succès. Non, naopesa baexemple. Soki okomi na succès, soki omati na domaine nyonso, bato bakozela kaka lokola amati boye, seki fo akoma boye. Et puis eza na babiloko mosusu oyo ekomaka ya to nini. Nakopesa exemple moko. Omoni nga Bina File nde naza boye, depuis na banda carrière na nga, nafingaka bato te, nakalikilaka vie ya bato te. Mais on a un problème oyo toza nango lelo, okoluka mosusu oyo éclaircir bato par rapport ya baaccusation mosusu tozwaka, vu que moto oyo ya mosusu afingaka Bina File aza na se ya Bina File. Quand tu passes à la télé, ofinga Bina File, otinda bato bafinga Bina File, bato baomona yango te parce que oza minoritaire, voilà. Mais Bina File lokola aza na bato ebele ya majoritaire, bato batalaki. Une fois Bina File asali un mosusu droit de réponse, bato baomona ndire Bina File akomo changer ou to Bina File akomofinga bato. Or eza bongo te. Donc ndenge naloba boye, en tout cas moi je préfère nasala musique na nga bien nde nasala yango nga moko. Bato oyo to ba important te na carrière na nga, oyo bazocontribue lo te na musique na nga mpo nasala succès, mpo nasomba bacar, mpo nakomona komi lelo, eza bafanatique na nga. Eza teke musicien moko boye nde nasalaki ne polémique. Hier peut-être pas contribuaki na mwa carrière na yo. Yango naloba, bato bacontribuaki na ndenge ya bien, mais naloba te ke nasalaki guerre na musicien moko boye to natangaki komwa musicien moko boye na ndenge ya mabe mpona réussir, non. Et puis bamusicien oyo mpe aomonake je suis pas important na carrière na ye, naza mpena motu moko nil, naza eloko te. Ata ntangi ne komona nga te, esali eloko te. Ata critique musique na nga te, esali eloko te. Asala musique ne vraiment sans nga, tozala mibali, tozala bagarçon mo, tozala un peu correct, esala biso bien. Donc, tu penses que ta musique à peine commencée, il faut kenango ndenge okenango bongo, c'est pas trop brutal, okena mwa kanda kanda mwa mingi? Naloba bien, naza clair na bapropos na ngai. Nalobi boye, depuis na banda carrière, nafinga motu te, nazalaka na mposa nafinga motu te, nazala mpe na problème na motu te. Mais eza na bato misusu bazokoka kosupporte oyo Bina File aza lelo te, bazosala bamakambo oyo esenga mosusu Bina File arépondre ou to aréagir. Mais lokola bato wana baa na se ya Bina File, napesa exemple, motu mo aza na niveau na nga te, so azofinga nga, ofinga nga, bato baotala mpenza te parce que ana monopole te, ana succès te, bato bayokaki te, bato bamonaki te. Mais Bina File soki arépondre, lokola Bina File batalaki trop, ezobima ondire Bina File nde motu azotumbola ou to Bina File achanger. Alors na comprendre ke bafanatique na nga balingelanga bongo te. Bafanatique na nga mpe bayebi makambo oyo mosusu elekaka te en dehors caméra. Par exemple, mardi moko toleka, yo ozalaki na boîte moko, bozalaki yo na ya Isaac Mai na frère na nga Bercy na frère na nga mosusu nani, Ibrator. Na soirée batie nzembo na nga, yo omonaki acte elekaki, atelemi, azwi bamilangi na bato na ye, basiliki, bakomaki kofinga na yo mpo ani batie nzembo na nga na boîte. Basiliki, babimi, ekomi makambo ebele ebele ebele. Yebisanga, neti biloko ya bongo, naza quand même motu na kosepela te, mais nakoko répondre par rapport à ça. Moto amoni, oh, Bina File, comment mosala oyo ndeko no abokolela bato, mosala oyo ndeko no Nzambe apesi ye yango, yo mpo osala, olingi évolution ya moninga na yo te. Fait nga nde na boye, nakendaka mpe basoirée, nakokenda fandi place moko boye, babengi nga, nakoyoka musique ya bato nyonso. Je pense pas ke soki nayoki musique ya ndeko moko boye, nasilika, nabima na boîte na bawiski basombela yanga. Donc nga nakosa eswa ngai nde esali nga mpasi bongo, badénigre tout ça na mutu, nakoloba mpe sur ça. Mais mutu ayebi te ke mambo bongo esalemi na boîte, amona nini, Bina File akomota ke bato yango. Omoni, nalobaki je suis grand en esprit, baza bapetit na esprit. Donc voilà, tout court. Donc na préféré nde naleki awa ya Tony, naza na problème na musicien moko te, mais neti frère na ngai na toyokana te, tosololaka te. Donc bajournaliste nyonso batalanga, batunaka nga makambo nete. Mpo toyokanaka te, je suis pas hypocrite, j'ai pas besoin ya moto oyo toyokanaka te batuna nga makambo. Et tu veux évoluer comme ça, continuer comme ça? Mais faut na vie faut ozala vrai. Tosololaka te, toyokanaka te, yo olingaka te, nga nazala bien. Nalingi mpe te batuna nga makambo no mpo eexcitaka heure nyonso makambo. Nalingi mpe te batuna makambo na nga. Tozala mpe na mibali muna moto asala carrière ne na miziki ne na banzembo ne na fanatique na ye na style ne. Baoyo baa bagrand chanteur basala effort, batala na bango bagrand chanteur, basala lo na bango ekiri na bango ya bagrand chanteur. Biso bapetit chanteur tosala mpe fort, tozala biso na biso bapetit chanteur, tosala musique na biso ya bapetit chanteur. Lokola grand chanteur wana aoya kobetela nga guitare te, aya koyembela nga te, akopesa nga nzembo te, j'ai pas besoin de lui. Lokola nga mpe petit chanteur nakoya kopesa eloko te na musique, ni nzembo ni vocal. Sala mpe na musique sanga. Soki mutu moko azwaka monoko ne asala émission uto alobaka acalcula musique ya moninga, c'est qu'aza faible. Donc voilà tout ce qui s'est passé eleki. Voilà, j'ai pas besoin ya kolobaka bakoma bato na carrière na nga na ndenge mabe. Bato mpe bamoni ke bina fila important te, basala écrit fort, batindaka bato bafingaka nga te, bango mpe bafingaka nga te, bamona musique na nga te oyo eza ya niveau assez esala biso bien. Mais public eyebi nani aza nani, public ayebi nani bakoclasse ye wapi. Nga na chance na une année de carrière, na une année de carrière Nzambe asali nga grâce, bato bayoka banzembo na nga, bato bayeba nga, nasala baconcert ebele. Maintenant bato mosusu baa na ba 4 ans, 5 ans, 6 ans de carrière. Je pense que moto aza na 4 ans ou 5 ans de carrière, soki aoluka sa guerre na moto aza na une année de carrière, bato faut bacomprendre nani aa nani, nani aolukela moninga problème. Voilà. Alors, mais il faudrait pas prendre quand même certaines décisions ainsi que mata tosolaka te, baza na coin na yo po tokomoluka neti soki tobongisa musique yango, bapolémique wana esila et tout ça. Là au moins, quand tu expliques comme ça na bato baolanda ke obengaki kipeti yango, obengaki te na ndenge moko boye, na ndenge ya esprit, ndenge olobi ete. Ya toni, voilà. Kozala mokolo ya na age te, mokolo ya na motu, na bongo, na sagesse. Omoni ma mosusu ezoleka, omona mina ondima te motu akoréagir boye ndenge ya toninga. Bato mosusu basilika mpo batie bina file na statut ya telefone na mutu, batie nzembo ya bina file, omona mina leader. Là, les gens t'appellent pour te dire ça. Mais oui, omona mina moto asali capture, atindeli nga o musicien boye alobaki ndeni yoki etya ye na statut, musicien ayembaka mpe otala mpe boye, ndeko no bozalaka na ye, comment moto akoréagir boye? Et tu as vérifié que ezali Ibrator? Mais oui. Wana ayaki mpena ya yo mpena na Ngola. Moto mosusu akoya rep na ngai boye, so bamoni na rep na ngai mosusu na video to na nini, babenge yo yo yo, parce que mama mona mona yaki bo mwana neti ngai nde nayebi na ngai bafanatike na ngai te, baza tellement ebele, moya nakanga na bilongi na bango eza te. Donc voilà, babiloko ya bongo ya babassesse, kobengaka na ba DJ bobeta banzembo ne trop, eya babassesse. Yango nalobi kimokolo eza na esprit, kimokolo eza na age te na sens wana. Donc nga na mokolo na esprit parce que na babagarre na nga ebele oyo daa nabundaka na oyo emonanaka te, lokola naza esprit naleka yango. Donc naokola na esprit. Mais moto mosusu mamoto ando asala banda kala sera babile ti lelo, moto akoli me abeta ndenge abile, tobenge nani? Petit. Mais j'ai pas besoin naumela na makambo wana, nalobelaka yango. Yango nalobi lokola motu oyo aza important te na carrière na nga, awa apportele nga eloko te, nakotangaka komba motu te, nakobetaka lisolo ya motu te. Oyo mpa monike nga mpenza naa na nga motu te, naza zero, naza futi, atangaka te. Soki batanga kombo na nga, seke bayebi ke naocontribue na carrière na bango. To se voile baface te, bina file Nzambe asali ye grâce, ana succès, ana top lelo. Eza teke fo nakóma mapeka mpo ngami nakomi nango, non. Ya mpe na bato mosusu baoya, ya mpe na bato mosusu basala yango. Soki motu moko azozwa musique na ocalcule yango mpo na nga, seka ana mposa nga nabenda ye, ana mposa soki alobi sur nga bato baotala ye, c'est clair et net. Bina vila moto afingaka bato te. Bato baosala nanga guerre lelo, bango bafinga Fabrigas, bango moto bazwa ntango na bango osala carrière momba mpo bafingaka Fabrigas. Donc toyebi idéologie ya bato ya bongo. Idéologie wana, lokola bina vila aza élève du maître, babi ya Fabrigas alobaka ne te, ye pata tosali boye andoloba te. Or nga na bongo te, na mwana maître, mais naa na mentalité na nga, je suis vrai. So nasepeli te, nasepeli te. Donc soki tosali micro baladeur sikoyo, babi banani bafingaka bato, banani babanda carrière ofinga bato, totie bina file, totie tel, ozwa résultat kitoko. Voilà, ok, on va pas s'attarder à ça. Ça, c'est un message. que tu voulais lancer après ce qui s'est passé dernièrement. Même moi, je pense que en tant que chroniqueur, j'ai pas aimé que ngai babi ke nga mutu nayaki koinfluencer que batia nzembo na yo na boîte. Non mais attends, ça c'est pas quelque chose que nga na oyo kosala, parce que na posa ya promouvoir musique na biso. Et sinon, le cas sur ce plateau de Succès de Star, nakoyamba bamusicien mosusu te, nakoyebisa musicien mosusu te yo oya te. On n'a pas besoin de, on a besoin de l'actualité. Toza mpona mutu te, on est en train de faire que la chronique musicale, hein, s'il vous plaît. Il y a les mi. Voilà, alors Hugues, oui. Werrason a livré un concert haute en couleur, hein, une production haute en couleur dans le village Chez Ntemba. Toi, tu reviens maintenant demain dimanche, un concert barbecue également. Omoni nde Wera asali, atiaki mwa bar wana likolo nde balobaka. Je pense que tu reviens encore na village Chez Ntemba wana, opesa biso susu makambo lisusu lobi. Wana opesa mamu na niveau na nga, na ndenge naokanisa, na ndenge naomonela. Je ne pense pas ke nga nakoki kosala spectacle en fonction ya Wenge Musica Maison Mère to ya koko na biso Werrason, parce que bango bada na expérience koleka nga. Mais je vais faire un effort, nasala yango ezalaka bien. Namonaki yo na ye botelemi, ozosolola. Wana kokobala na ngai, nazalaki na ye dernièrement na Ndiaye, nakende omona ye mpona masolo na biso moto alia nango. Et puis lobi totournaki clip moko na koko na biso Werrason ya nzembo na biso toyembaki. Et puis na profite napesa koko na nga JB Mpiana merci na ndenge apesi nga passe nord. Donc bina file ndenge eza boye, album na nga positionnement esili, mais moto azwi album na nga eza Monsieur Saimo Production, aa Camerounais. Oyo Monsieur Simo Production oyo azalaka na Papa Chéri depuis bafait de l'amour, tout ça. Et ntango azalaki na posa album na nga, abengaki papa na biso JB Mpiana po atuna ye sur nga, vu que papa na biso Chéri, papa na biso JB Mpiana amona nde bina fila fonctionnaka. Alobaki makambo ya malamu epa Monsieur Simo mpo azwa album na ngai. Sinon petit wana, c'est un petit très bien éduqué, aza correct, zwa album na ye. Donc yango na opesa baconseil na bamaster, tozalaka bien, tolobaka bien, torespectaka bato, mpo moto mosusu akosala intervention, yo oyeba te. Donc merci na Papa Chéri na ndenge oyo accepté producteur na yo azwa mpe produit na nga cette fois-ci. Nzambe apambola. Voilà, je pense que nous arrivons déjà à la fin de cette émission avec Huguet. On va quand même très rapidement laisser l'artiste de dire un dernier mot pour aujourd'hui. Mais il nous invite demain un concert barbecue. Donc il faudrait que tozala wana biso nyonso à partir à 12h. On va dire Michel Chomba depuis l'Europe est en train de suivre cette émission. Merci de votre fidélité qui nous rejouit excellentes conditions télévisuelles à vous. Le pharmacien Mbaka Asana, apesi bambote ebele, ingénieur Médard Chimanga, bambote ebele, merci à vous également. Nous pensons souhaiter un heureux anniversaire à Ezaboto Kafua qui est en train de suivre cette émission avec plaisir. Bina Filé, tokomi na suka ya émission. Christ Paka olanda au corps présidentiel. Ya Guy Oumenga. Ya Guy Oumenga, napesi bambote ebele. Voilà. Un dernier mot peut-être pour aujourd'hui. Ouais, on va 5, se lever. Hein. Ouais. Le 5 ya mois prochain, tobeta na terrain Kitomesa na Kisensu, bana Kisensu, bana Matete, bana Lemba, bana Limete, boya bo savourer musique bien. Et puis le 12 ya mois prochain, tobeta na village Ituku MDD entrée Nzoko. Tozala wana. Donc jusque là ba programme to wana yango wana, ba répétition na biso ezongi place na biso, tozalaka na Limete 7e rue de 16h à 22h chaque jeudi. Tozala na de 16h à 22h. Batutu balingaka bina file baya. Merci na bafanatique na nga ndenge bazofutaka billet mpona kokɔtaka répétition na biso, mpo ekóma mwa mpasi lelo na Congo, mamongo ekomaka consommation. Mona mutu moko atie bar na ye, yo ye na musique, ye azozwa consommation. Mais biso Nzambe asali biso grâce, bato baofutaka quand même 3000 francs mpona répétition na biso. Merci bafidèle ya bino file, Nzambe apambola bino. Et puis merci na bato nyonso batali biso. Voilà, on t'invite également à l'inauguration aujourd'hui à restaurant terrasse espace Bénin Mandoukare. Donc bien manger chez maman Gisèle Kankou. Donc aujourd'hui tu es invité et ça la biso bien avenue Boboliko Nangaliema wana donc. Bah, joyeux anniversaire na boss Héritier Watanabe, hein, mon papa, napesi ye ba bon anniversaire na ye. Et puis na profite napesa ba joyeux anniversaire, ba bon anniversaire na la team Lokito, team Lokito. Ya manager Jires et puis manager Alvino. Donc dans une semaine bao fêter anniversaire ya team na bango. Mais première partie ya concert eza Diva la Fleur, c'est confirmé? Diva la Fleur nani? Pas na ngai. Oui, voilà, nana invité na ngai Diva la Fleur, une dame ayembaka trop bien la chocolate ya ozala na opesa biso mwa deux titres et puis biso. Azala pas Monstre d'amour? Azalaka pas Monstre d'amour, oui. Monstre d'amour, je crois asali carrière solo na ye. Maître Chris Cicéron Bakumba Bofa ya Psaume 35 mwana ndako, merci de rester fidèle sur nos antennes. C'est un réel plaisir. On va finir cette émission avec ta voix, ta belle voix. Juste un extrait pour faire plaisir à staff no mobimba oyo baaccompagne na ntongo ya lelo et pour faire plaisir à la bellissima de la presse congolaise. Mon ami, je suis de retour, Fifi Siwa, donc santé normale sikoyo. Fifi Siwa, Siwa Stone. Nakoloba te mpo ata nalobi naloba moto akondima ngai aza te. Pasie pasie, élève du maître lobi akokoma maître wana ye moko le maître akokoma grand maître ebongo yo. Tokoloba mpe topesa mbote na Fiesta Mbu arealizaki émission o tobosani te maître Tianka Biona Patu Bonioko yebisela Clovis Ekikwe ke Tony Nkoko azali santé ezongi normal. Merci à vous, Gloire Kazadi, à toute la Abonnez-vous gratuitement. Sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement. Sur votre chaîne YouTube. congodialogue.com.